Ami, semeki na ngai abandaka kotya nga panzi likolo na relation ya ngai na ndeko na ye. Atya nga panzi likolo soki mwana ndeko na bango ya mobali ake kolinga bamakangu to nini, ngai soki naswani to soki bamakangu wana baye koderange ngai, omona toswani, mokolo mosusu mpe tobundi. Ye semeki na ngai akomi kotelemela ngai: "Yo mpe balandaka mobali boye te, bakangama mpe na mobali te. Depuis ka yo koma kobundisaka bambanda na yo, depuis ka okoma kolanda bambanda." Semeki akomi ye moko kotelemela ngai. Natikaki, na tie na se. Tokomi kovivre na mobali, tozovivre na mobali, tozovivre na basemeki. Nzoka semeki wana nanu, semeki nanu abali te. Semeki asi abota, me bakabwana mpe na mobali. Sikoyo Nzambe asali ye grâce, aye kozwa mobali, azwi mobali, bakomi kovanda na mobali. Mobali bavandi na ye, mobali azalaka mpe na mwasi na ye moko boye oyo mpe abota deja na ye, bakabwana. Sikoyo mwasi wana ya kala, banda ayoka semeki na ngai bakoma mwasi na mobali na mobali wana, mwasi na ye wana kala akoma kodéranger semeki na ngai. Et puis lelo nazoya koyoka ke semeki na ngai awuti kobunda na ex mama ya bana ya mobali na ye. Semeki na ngai, na minute oyo, bayebisi ngai ke awuti kobunda na mama ya bana ya mobali ne oyo akomi na ye lelo. Sikoyo nazongisela conseil oyo abandaki kogangela nga, akomaki kotelemela ngai: "Yo mpe mwasi ya libala, bakendaka kobunda na mbanda te, balandaka mobali mpe te. Yo mpo olingi kokangama na mobali, bamona ngai na mobali totamboli toza en tout cas encore yo ndenge okangamaka na mobali, ndenge olingaka mpe mobali na otikelaka mobali no mpe temps." Lelo oyo ake kobunda na mbanda na mama ya bana ya mobali na ye. Sikoyo nazongisele kaka conseil oyo yayaka nango mpa na nga, to nasala nini, to natala? Esemeki auti kobunda. Donc semeki ayebaki nanu te eloko nini elekaka na libala. So bazweli yo mbanda, ayebi douleur nango te, ayebaki douleur nango te. Bamekisi ye yango, me ye akimi mbango, ake kobunda, ake kobunda. Sikoyo semeki kuna abundi bitumba ya makasi, bake kuna na sous-ciat, na polise, sous-ciat bamemi bango mpo bitumba ya makasi. Me azalaka mwasi ya libala. Sikoyo ngai mpe soki na sisi awa nazolanda semeki, nazoketuna ye: "Semeki, eleki nini? Nini esalami boye? Yo oza mwasi ya libala, ebongi ozala na ndako. Mwasi ya libala, ata yoki mobali azobunda, aza na basi bazokende kuna bamasanga banini, balandaka te. Mwasi ya libala atambolaka na mobali na ye heure nyonso nzela moko te." Eza makambo oyo ebanda ya koyebisanga. Lelo oyo toloba nini? Yo oza awa semeki, est-ce babundaka yango? Tolobaka na vie, eh? Eloko wana ekomeli yo te, ekojuger te. Eloko wana ekomeli yo te, kojuger te. Pesa conseil kaka, surtout makambo ya bolingo ya bato mibale, surtout baoyo bayebana banzoto, pesa conseil. Et puis so omoni mwasi moko boye akangamaka na mobali na ye, bazalaka na mobali na ye, yaya, encourage bango bazala na bango. Koloba te ke mwasi mpe alandaka mobali boye te, mwasi mpe asalaka boye te, koloba bongo te. Tala sikoyo, ye osemeki likolo nango obundi, efale obunda kuta bamakangu, mozobunda na mama ya bana na ye. Mpo ani? Mpo mama bana azosalela ozuwa, me yo fa ovanda ndako. Eloko olingi basala te, kosala moninga te. Kosemeki bopia biso conseil malamu, nzoka ti botungisaka biso, bobundisaka biso, boswanisaka biso, otya biso panzi likolo na mabala na biso. Ezalaki nao mpo bino mona bobala ye te, et puis bobali boyokutana makambo yango. Semeki na bana ngo bakomi kolela. Semeki nayokeli yo mawa.